Bonjour, bonjour, fidèles téléspectateurs de Dias Congo Télévision. C'est bien moi, servante Nabino, Benet Congolo, hein, vraiment. La cadette Bolinga Linga Mingi, trop bobenga, autrement la bouche magique. Naza Nkawana pour nos CPL Sabino, quand on a même cadre découvert pour na pesa nous toujours bilingue TV, na baide wana ya bien quoi. Boka moté so monga na kati ya wente o ya mabende, l'autre za on a vraiment o eza wenza mitrai ko, na kati ya kin, précisément na quartier Ananjili. Toza bon pour na kolaki Sabino. Différentes pièces ya mituka nayebi ke bolela lela trop concernant na yo kana nga bapel na bino zana pona bino pona rendre bino service na ba demande na bino yango na lelo to yaki ya na winza mitrai to solo na président ya marché oyo atalisa biso vraiment ba différentes pièces ya rechange ya mituka sans plus tarder to landa président ya we Eh oui. Kokanisa kili wana pongi kokani tobeti kaka ngai kombo na ngai papa Daniel Lukoki Konda nazali président ya mitrai oyo ya quartier Enanjili. OK papa koki koyebisa biso wenze oyo ya mitrai e banda quand? Merci maman pour na malobo pesi ngai. Wenze oye bandi na époque ya papa président Mobutu. Mais est-il que tous les qui biso nous c'est sika mokote. Mais tango ba konzi à époque tango ba monike siko bazo teka kuna ba ya ko senga na biso babi et c'est comme c'est la possibilité bino to bo sanga na sika moko pour bosa luka marché moko commun. Alors to ngaki pesa ki likambu ya esengo pe ya malamu to nima ko sele yango to bengisi bato nyoso bazo teka pemeni boye sika moko to sangana. Alors to sangana ke pona nini? Parce que ngai na biloko nyoso ngana kozana nango yango kokokisa ba besoin ya bato nyoso te. Ah to mona ke tango soki ngana zangi loko moninga kozana okuna zangi okuna kozana nango donc to yeko sala marché mobimba. Yango bozumo na marché lelo ndenge salemi. Bande ko bazolanda biso bazana posa pe bayeba est-ce que ba pièce ya ebele te kamara awa to ba pièce muso eza ya kala to eza ba pièce muso batu balukaka ba mona ngote est-ce que a vraiment soki bayeba ko mona ngo. Merci. Au moni biso to zali awa presque soto bi nyoso te mais presque ni ezali. Donc mutu soki oye ko luka pièce awa na mitrai na quartier Enanjili. Si vous avez une pièce, cela veut dire que vous avez moins de chances pour jouer en hier. Pour toujours quand tu as ndenge na ndenge. Et puis la pièce c'est la pièce d'origine. Cela veut dire que mutuka bande outil poto na usine de fabrication ndenge zo yawa toujours panda la pièce soit toujours teka. Ça veut dire que ça le quoi la pièce te o baninga musu bazo teka, la pièce ya ba pirate zo ta na bamboka musu toko otanga kombo wate. Ba koteka la pièce wana moni eye ba tia mutuka sali 1 mois, 2 mois, 3 mois, mon écouffi. Donc, bisous, tu as vraiment la pièce d'origine. Maurice Kabouya yé moko mwana mbongo ayebi ko za na kati ya masolongo so lingo tinda mutuka ba sorte ni ya mutuka vraiment ko kiko somba pour faciliter commerce na yo ya transport a na kati ya kin nayebi ki boza branché boyebi bino moko na loba po bosenga ki yango na osela bino bozana poso osaba commerce ya transport na kati ya kin mais mutuka nini okoki osomba mutuka nini o ba pièce de rechange nango eza vraiment facile à trouver bino mo boyebi to landa bana poto. Bon présentement dans le marché ya ba mituka marché oza makazi za marché ya ba japonais omoni mboka na biso etondi mingi na ba Toyota ba Mazda ba Mitsubishi ba mituka oyo pene zo tambola pene mingi yango wana évidemment na ba marque allemande mais allemande pena eza pena en vogue te sauf maneti ba 207 mais ba marque pena oyo zo tambola pene mingi izali ba marque japonaise to zoneti ndakisa ba ketch lilo ba ketch yango ndeza siko en vogue oyo zo tambola mingi ba sombaka ba IST wana ba sombaka ba biloko oyo zo tambola tango pezo kufa bino pe bozo nini bozo teka. Alors ceux qui bango baza kuna so bani baya batinda biso ba pièce ya mituka bakende mingi na Japon baso ba biloko ba japonais en tout cas et pas na biso etulaka te soto duneti
na première position ezali Toyota. Surtout bani na ba Land Cruiser, ba Nissan, ba nini. Donc ozomona ke mituko wana nde yango vraiment vogue na mboka na biso. Ouais, bana poto nyonso bana partout dans le monde, binement bauti Hollanda, président a expliqué biso ba différentes pièces étaient comme à la marché ya mitra et biso. Mais tous les pétants ya soleil sous na ba vendeur sous ba expliquer biso pe malamu ba détail sous ba pièces parce que ba lobi ke awa presque pièces nyonso ezala pièces monte zangata. Bana poto na su boza ya sepela parce que binement baby masolo ngo quoi, hein? Masolo ba mitu gonde sala marabolela lela trop na yo kena nga ba pel na bino. Na za ona pona bino na humble servante na bino pour non sepelisa toujours bino. Merci pour la peine la bino parce que ça la nga bien yo ka o bolo ba ngo pe non sepelisa bino. Vraiment sans plus tarder Tolanda vraiment ba vendeur mususu ba ko expliquer biso sous malamu hein. Freddy Ndongala Tolanda. Eh oui, kokanisa kili wana pongi ekokani. Tobeti kaka biso toza na quartier 1 awa ya Mitraille na Njili. Bon, tosomba ba camion mibimba. Soko wana camion na olembi yango, biso tosomba toye nango eza ba pièce d'origine. Toyaka nango toye to déclasser pièce na soza nango besoin ya kosomba osombi o vacuum pine tout ozomona wana eza pièce d'origine. Donc camion qui mobimba toye nango wana posa monteur, wana posa boîte, wana posa makolo transmission tout ezali. Toteka ba pièce ezate ke toke lo tanzela te. Camion na ekoza na ndako bayango biso to yawa to déclasser par pièce de toteka. Donc eza pièce eza originale, ezate ke eza pièce d'origine. Ndenge za wana pièce no soko linga ozwa. Komona nga ada na Mitraille awa na bonzaso benga nga ada vitre. Nde wabengela nga musala ya vitre na Mitraille. Merci au côté monyo awa na musala ba vitre ko ko yebisa biso ba marque nini ya ba vitre za awa oyo yoteka ya ba parapluie tozana awa na mesa na ngawa nazana ba nouveau modèle naza pe na ba ancien modèle en plus na sala adaptation na sala pe d'origine nyoso oyo ya nango ba na marque Toyota marque Nissan na marque ya mutuka nyoso oyo ozana besoin nazana nango. Bonjour papa. Bonjour maman. Oui, okoye sabiso kombo na yo pe olobi nini ozosala awa bilo nini oza awa ozoteka. Awa toteka ba accessoire mutuka marque nyonso. Donc marque nyonso zo rouler na nzela pièce nango awa ezali. Moni ba monteur awa oyebisa biso monteur na monteur oyebisi biso ya ba eza ya ba mituka nini na ba marque. Neti oyo eza monteur en Nissan Sunny 8 valves. So oye oyo e a 207 616 oyo boye eza Renault Trafic diesel. So oyo eza 626 8 valves. So oyo eza IST. So eza IST. Donc marque nyonso toteka. Oyo kuna eza sima eza vite. Oyo eza Frontière boîte ya Ford Opel Frontière. Même Monterrey yango mova. Bana poto na yebi ke bo sepeli ebele place bozali boti bon ko découvrir vraiment marché Mitraille. To moni bongo ba différentes sortes ya ba pièces ezala ba pièces de rechange ezala na kati ya marché oyo président vraiment expliqué biso presque nyonso na ba vendeur au bazar ba isi biso ke ba beti c'était na wenza Mitraille presque pièces nyonso ezali. Donc ata ba pièces mituka kala o ba vewe a ozwa nyonso vraiment ezanga te awa bana poto nde bo la nanga partout no boyebi idéologie ngo kwa botinda ba mituka na bino boyebi so lingo tinda mutuka ba esi biso mutuka nyoko ko tinda pona commerce et transport oto yo kango siko na za soke boza ya sepe la place bozali vraiment na ko ka bona bino boyete sans que na pesa ba salutation nanga na ba oya ngai wana pesi mbote bongo na mamidie Kongolo grande sœur propre maman na Francine Kongolo Kevin pe Graciana na kati ya Gothenburg na Suède na pesi pe bongo Flogie Ludiongo hein te Michaelian Kongolo ba mbote bele place azali na moni bongo Lili Matundu kolo forme na kati ya Bruxelles na pesi ba mbote bele ba mbote na nga lisusu na pesi yango vraiment bele ba mbote na nga epa ya John Mavakala na pesi ba mbote place ozali ba mbote na nga lisusu epa ya Jibril vraiment na pesi ba salutation ebele ba mbote na nga lisusu na pesi yango epa ya Vie Jos
ke Jos ye moko motema ya Claudine Lunga na kati ya Bruxelles napesi bino bambote belebele bambote na nga lisusu napesi yango epai ya Cajou de Colombe napesi vraiment bambote belebele sans oublier Landine Kabouikou LK mwasi kitoko mwasi ya pembe vraiment nakoki kobosana te koremercier équipe technique mobimba ya Dias Congo Télévision wana moni bongo mon coordonnateur Patrick Bopé napesi bambote belé mon DT nanga moko Serge Monganga napesi bambote belé sans oublier mon DG Eric Faka napesi bambote belé napesi bambote nanga epai ya monsieur Wabason kuna na kati ya Belgique papa John Moke na kati ya Belgique un très bon tonton wana moni pe bongo bandeko zaki na sima ya caméra Bruno Kongolo napesi bambote belé pe epai ya héritier napesi bambote belé pe susu na ba journaliste nyonso ya Dias Congo Télévision particulièrement à mes copines Jocelyne et Blénid Bola vraiment wana ngana bino to munani mongo mbala sima ba gros bisous na bino nyonso je vous aime bien.